Mes lunettes, s'il vous plaît. Mes lunettes. J'en aurais besoin. La main. Bon, excusez-moi, nazo senga bureau ba lunettes nanga ezalaka pembeni, on sait jamais. Quand nous avons besoin. Maman Poutou de Alola, shalom. Merci beaucoup. Bonjour. Naébité, bonsoir et pas Bozali. Nazane c'est moi qui va boza ebele à suivre na minute oyo. Nzambe alola, nzambe oyo apesa nga ministère oyo, nzambe oyo apesa nga vision oyo, apambola bino na kati ya mabota na bino. Alléluia. Lelo eza mukola ba mama, ma petite sœur Evelyne Masaki, nzamba mona yo kuna na Toronto. Alléluia. Pambo elanga idiama loba mama pesi yo ba bisous. Deko Flor Mbongi la patrona. Shalom na bino nyonso oyo boye ko répondre na rendez-vous. Lelo ezali eleko kitoko pona biso ba mama pona tozwa enseignement. Alléluia. Ndeko Leslie Babenza mba mona bino. Sego la ngandu. Yoza drumer nanga ya miape moi nanga ya miape nzamba pambola kuni siko zali continuer ko évangéliser pona lokumu ya nzambe na Afrique du Sud Segola. Biget Bizila, bonjour. Coco Diawaku. Shalom Kendewa, toujours au rendez-vous nzamba pambola yo. Noelangia maman pata shalom. Crispin Masamuna shalom na bino. Alléluia. Belvinda Kidiamene. Nzamba mona bino nyonso 4 millions Kasanga Douglas. Nzamba pambola bino nyonso. Vraiment le lot ozwa temps mingi ya louange te. Parce que ça enseignement il faut to banda un peu avant pour to zoaper possibilité ya ko pesa oyo nzambe apesi biso. Na yebi ke enseignement oyo ekoki kozwa biso 2 jours ou 3 jours mais to rotala ndenge to ko avancer lelo et puis to yeba soki kozwa biso combien de temps. Alléluia. Que la grâce et la paix de notre Seigneur Jésus-Christ vous soient accordées. Alléluia. Yohan Kayembe, bonsoir. Nzamba Pambola Bino. Ibret Kenge, Nzamba Monabino. Irène Mouleka, Nzamba Pambola Bino. Mama Dona Monica, Nzamba Pambola Bino. Déborah de Jésus. Alléluia. Jiwe Merveille. Maël Mwanda. J'ai encore le temps pour la saluer Bandeko. Avant Bisoto Banda. Précieux Samakuiza. Oui, Noëlla. Bon, Banda déjà pour partager vidéo. Pour Bandeko Moussouba rejoindre Biso. Je l'aime bien. Amen. Je l'aime trop. J'aime trop Jésus-Christ de Nazareth, mon Seigneur. Que la paix de Dieu vous soit accordée de la part de notre Père, au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Soyez bénis, bino nyonso bozo kota na live oyo. Nzamba lola mona bino. Belle Misha, nzamba pambola bino. Fleury Kaba, nzamba mona bino.
Bijou Matimba, Nzamba Mona Bino. Tonton Lusanga, Nzamba Pambola yo. Dorcas Tabita Mpole, shalom maman. Bobenga ba mama lelo eza mukona bino, mais pour empêcher na ngopete ba papa ba bénéficier na enseignement oyo. Irène Mouleka, Nzamba Pambola bino, Chacha Ngoma, Nzamba Mona bino, Brigitte Keke Yamba, Nzamba Mona bino. Amen. Précieux c'est à ma cuisa, Nzamba Mona bino vraiment. Chantal Aroma, bureau nangana ne salinga sinte, dès que basenga sinte aux obligés ko banda enseignement parce que les alliances enseignement babi ko tikata moi doit je moke ataka ka accorder soit ta 2 minutes kaka. Oui, Noëlla, reçois ta bénédiction au nom de Jésus-Christ. Mawe te champion, amen. Nzamba Pambola bino, les enseignements pour la maman, mais ba papa pe boza le bienvenu. Alléluia. Sego la partager vidéo, continuer pour évangéliser pour na lokumu ya Nzambe banseignement bosé ko zona kat na mia pe na ngiringiri bo meka ko partager on peut bandeko ba on peut bénéficier. Déborah Césarine ma copine. Oh là là, Déborah, maman Césarine, nazane senga romona yo kuna na Londres pambola ma au nom de Jésus. Alléluia, Nzamba za bien, boche soka nzembo moko avant bisoto banda. Alléluia. Césarine nazane sengo ya komona yo. Vraiment na sepeli makasi John Mukuba. Vraiment nazo sepela ko ya na bino na kat na rendez-vous oyo ezali soutien na bino pour na ministère oyo eza ko booster nga pour na continuer ko umela la liboso ya Nzambe. Ezo booster nga vraiment na umela liboso ya Nzambe pour Nzambe a continuer na ko se révéler na kat na nga. Soki nazo umela liboso ya Nzambe, Nzambe pasa ko inspirer nga makambu oyo esele na biso. Toyemba nzembo oyo Après nzembo to bandi matea. Ndeko Sandi Kimora Pambola ma. Sophie Akani, shalom. Boche langa ba mene belé ba j'aime belé pona mona ki boza na rendez-vous le les a jour à ba maman. Noé Kitenge Pambola ma na Hollande. Mina teleke, mina mino. Esenge ito bine la Yesu. Pas de bonheur. Hello, Zamba mona yo. Mami Magali. Ayayanga wishi. L'ingénieur Bob Mabata, Nzamba Pambola bino, Sami Kusomiki na tozo bine la Yesu. Fabro Love, J, Nzamba Mona bino. Elvis Kabele, Nzamba Mona bino. Okoki kokota lola kaka pona koyembela Yesu Ayayanga wiji. Fabien Kalombo Mfui, Nzamba Mona bino. Ndeko Clémence Ngoma, shalom. Déborah de Jésus, Nzamba Mona bino. Mami Francine Wangata, shalom maman. Eve Love Maze, shalom. Hey. Emusukulu, wela kwe buzenda, emusukulu. Nzambe, chela mosali na o Patrice ba option please, poto kumisaka o kaka boye. Zama, amen. Zama, amen.
Shela Mboma, Shalom, tozo bine la Yesu. Vous partagez déjà vidéo pour que ce cas moi essayer de dire enseignement na biso. Papa Dom Nali, partagez déjà vidéo. Grâce à Faïda. L'homme et la femme font un. Oeza munoko ya papa na bana. Biso soto koti na mulongo. Tozo bina na ndenge ya mayumbu. Amen. Nzembo oyo nzambe inspiraki mosali na ye pona koyembela bato bazaka songi songi likambo muke aye na lito ya muninga kotonga. Suzanne Kimberly Zamba Monayo Francis Kamaimona Mama Louise na Olandi Pambolama Nzamba pambola yo papa Lili Bifutu nzamba mona bino Nzembo oyo ya Patricia sa pesa kinga explication nango bato bayaka kaka na lito ya mutu koloba makambo aya yanga uchi oyo kikuna te Mama Eugénie Landu nzamba pambola bino kati na Yesu molimo santo azo chauffer biso poto kaliloba na ye oyoki baninga vie ezobata yo kaka kotonga tonga amen Yesu zwa lokumu tozo bine la Yesu molimo santo azo chauffer biso po lelo toza na mateya ya kafuka mpona lokumu ya Nzambe ya Yesu etokisaka nango te tozo bine la Yesu mais toza toujours bien bine la Yesu ndeko na ngai Azate papa Landi Yembi Nzamba pambola yo Zamba Congo tozo bine la Yesu Noela bine la Yesu
Katumbu, Nzamba mona bino. Papi Bafuma, Grelo, Nzamba mona bino. Amen, amen, amen. Tobeteli es maboko biro le binangai mama tango ekoki pona ko banda enseignement. Nzambe alola apambola biso. Ezalaka nde boye bandeko nanga. Tokoki koya pa nzambe te toza malili. Nzamba sepelaka. Tant to eli boso na ye esengeli sentir que to bouger trône na ye ya bokonzi. Hallelujah. Ndenge oza komikisa pona ko binela nzambe. Ozoyoka nzambe soni te, nzambe pa koyoka o soni te. Soko yoka nzambe soni, nzambe pa koyoka yo soni. Hallelujah. Tobeteli nzambe maboko, tobeteli nzambe maboko. Hallelujah. Nzambe aza bien. Hallelujah. Deshi la belair. Vraiment nzambe apambola bino. Alors tobandi enseignement na biso. Ndenge na lobaki ezalaki lelo rendez-vous pona ba mama. Ba mama ba komela kinga mama tozana besoin mateya ba papa mususu ba komela kinga mama tozana besoin mateya na opona ba mama na biso na kati na ndaku. Vraiment nazaki très encouragé ya ko yeba que vraiment peuple de Dieu bazana posa ya kozwa enseignement ba enseignement de kolisa biso même ata pona ba prière auto salaka soki oza enseigner te okoyeba te lolenge ni yokoki ko bondela nzambe. Alors nazwa ki tananga pona ko kotala temi na koki kote ya bana nzambe. Alors tant nazwa ki tem ya ombo moni nazwa ki moi tamuke parce que il fallait ki na ngai kozwa ka inspiration à chaque fois na yoki nzambe ko souffenga elikamu na komi à chaque fois nzambe souffenga pona bongisa mateya oyo eza lokola elubu moko kitoko tant nazwa ko présenter bilongo na mesa ya nzambe vraiment boliango avec appétit. Nzambe ya lola apambola bino oh bikam okoti siko nzamba mona yo. Alors thème na biso ya enseignement oyo d'abord nazo pesa thème ya enseignement na biso toko tala ndeni toko avancer lelo to epai toko suke la toko yeba soki etika na biso to baksa jour moko susu to mibale poto si enseignement oyo. Alors thème na biso ya enseignement oyo ezali la femme porteuse du bonheur. La femme porteuse du bonheur. Alléluia. La femme porteuse du bonheur. Donc, thème et enseignement, c'est la femme porteuse du bonheur. Alors, on a quatre thème oyo. Toko mona makambe belé. Oyo ezotali sabiso ke ya solo mwasi azali porteuse à bonheur. Toza na petite kaka oloba oh celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Peut-être boloba ngo ka vai kinde balobaka. Peut-être bolobela ngo pe sans pourtant boye ba sens nango. Peut-être bolobela ngo na ba façon oyo bino bozo kansela. Mais Bible eza ba façon oyo à détailler biso ba qualité to ba comment je peux dire ba tribu ya moi si azali porteuse ya bonheur. Alors essayez de surtout d'abord qu'est-ce que le bonheur parce que to ko bakaka bonheur mais boyebite elingo lo banini to eza nini. Alors léon na ina pesa bino nanu bonheur eza nini bando nanga. Oui, la femme est porteuse du bonheur. Tous en a petit d'abord bakaka celui qui trouve une femme trouve le bonheur. Mais boye par vraiment tes sens ni mais le longa nzambe enseigner moli mo centre na ye a pesinga item oyo po azana makambo bando nanga ba verset biblique on a ko pesa bino boyo kango na ba modèle belé ngai moko pe tam susu na te bino pe ba passage susu 4 na ligne awa ba passage yango mais lelo nzambe par rapport à thème na biso akolobela biso autrement. Yangwana yonde ko maman ozana kat na ligne oyo zala vraiment attentive. S'il faut que tu prennes ton cahier, ndonanga maman, zwa cahier na yoko yoka son tête ko hésiter même papa. S'il faut que zwa cahier na ona bic pour opesa maman, zwa cahier na ona bic parce que ça va enseignement moko et ko produit ba fruit na kat na biso to ko mitala penza parce que Bible lobi na biso la parole de Dieu est un miroir. Et un miroir pour la bonne biso. Donc ba mi tant tozo kaliba na nzambe, ezo taisa biso lo lenge tozali, lo lenge tozo tambola, lo lenge to tambwisa maki, pe lo lenge sengena biso ko tambola na mikolo koya. Ya wana Bible lobi la parole de Dieu est un miroir. Ezali lumière pour nos sentiers, ezali mwinda pour na banzana na biso. Le banzambe est un médicament pour tout notre corps. Donc le banzambe ezali pe kisi pour na ko soigner biso, pour na ko biksa biso. Ezama makambe belé. Orozwa kisi nango pas docteur te. Pour docteur yé mo peut taper sur baki ça na moment mo peut ça besoin à la soigner. Donc biso nyoso tozo za la soigner dans zéana liloba na nzambe. Liloba na nzambe zali kis pour la bomo na biso. Liloba na nzambe zali miroir pour na biso. Liloba na nzambe. Alléluia.
ezali lumière pour na biso. Vraiment nzambe alola apambola biso. Donc nde na utu koloba awa bandeko bozo kota vraiment bo excusenga na ko revenir vers vous après pour na ko saluer bino mais siko na bandi enseignement nanga ata na moni bino te mais nzambe alola oya pousi biso nyonso liboso na moment oyo azomona biso nyonso bozala béni au nom puissant de Jésus-Christ. Alléluia. Fifi na moni ozala béni. Alléluia. Donc tozomona awa la femme est porteuse du bonheur. Qu'est-ce que le bonheur? Premièrement, essayez toyeba bonheur ezali pona biloko kolia te. Tozara na bonheur te poza na bandako ebele. Tozara na bonheur te poza na libala. Tozara na bonheur te poza na ba voiture. Tozara na bonheur te po oza na bana. Tozara na bonheur te po na bozunyo so oyo za nango. Oui, bozuana oyo za nango ezali bénédiction nzambe. Mais tozwaka bonheur na yango te. Bonheur ezali eloko ya kati. Bonheur ezali eloko intérieur. Bonheur ezali eloko oyo ezo ute pa nzambe. Okoyi ko zapela bozu ebele moza na bonheur te. Mais tandis que mutu nsusu azali na bozuite maza na bonheur. Yango na eseleli toyeba ke bonheur ezelo mususu bozuipe ezelo mususu. Alléluia. Alors na mekaki ko talisa mwa muke ba makambu oyo tozozo na kati ya bonheur. Et c'est que ke bonheur ezali d'abord tranquillité. Bonheur ezali le contraire ya malheur. Alors toyeba ke bonheur ezali kimia. Bonheur ezali la joie. Bonheur ezali victoire. Bonheur ezali satisfaction. D'autant on a satisfait, tant on a satisfait, et a bonheur. Bonheur ezali kimia. Donc bonheur ezali kozala na ba qualité et belé o ezali le contraire ya malheur. Alors lelo tokomona lolenge nini basi o bazali porteuse du bonheur ba memaki ba makambo nyoso to utu kotanga tokomona basi o bazali porteuse du bonheur ba memaki tranquillité ba memaki kimia ba memaki la joie ba memaki victoire. Alléluia. Parce que nde na utoko sabino na Bible nzambe atalisi biso basi ebele. Basi ya mabe na kati na Bible bazali, basi ya malamu pe bazali. Siko ba situation nyoso o nzambe atesi so na kati na Bible ezali un peu similaire na makambo tozo vivre nango lelo. Ba situation oyo basi ya kana kati na Bible balekaki nango biso pe na moya lelo tozo leka nango. Alors soki nzambe a révélé yo te, soki molimo santo te yo te, moyen oyeba te ke makambo ezo sama lelo to makambo nzambe asalaki na basi ya kala aza pe na besoin asaela o lelo. Yango na tokwa tozo na enseigner na nzala molimo santo toza bata ko pambola parce que il faut pas que toza ba ignorante biso ba mama, il faut pas que toza ba ignorant bino ba papa. Alors to tout komona ke mwasi o aza porteuse à bonheur. Azali mwasi o azo mema la joie na kati ya libota na ye. Azali mwasi o azo mema la joie na kati ya mboka. Azali mwasi o azo mema kimia. Donc partout esika ya zali azo mema satisfaction, azo mema kimia, azo mema tranquillité, azo mema o ezali esengo. Alléluia. Mwasi o aza porteuse du bonheur. Azali femme d'impact. Mwasi o aza ko impacté. Toko yeba lolenge nini mwasi moko pe na kati na Bible a impactaki. Toko mona pe na kati na Bible mwasi nini lolenge nini amemaki joie. Lolenge nini amemaki kime na kati na mboka. Lolenge nini amemaki kime na kati ya libota na ye. Lolenge nini amemaki kime na kati ya communauté na bango. Alléluia. Toko mona ngo leo na kati na Bible. De esenge to yeba ke la femme porteuse du bonheur. Azali mwasi oyo azan impact. Azali mwasi oyo azo diriger. Azali mwasi oyo azo commander. Azali mwasi oyo azo sala ce qu'un homme ne peut pas faire. Yene babengi la femme du bonheur, la femme porteuse du bonheur. Moi si azo sala makambo oyo mobali akoki ko sala te. Moi si azo dépasser ba limite oyo mobali azo ko dépasser te. Nde wana to bengi la femme porteuse du bonheur. Moi si o aza courageuse, moi si o azo zo le dessus, moi si o aza ko affronter l'ennemi. Azali moi si azali porteuse du bonheur. Alléluia. Alors, et c'est que moi si aza porteuse du bonheur, azali moi si oyo, azo diriger foyer na ye, azo veiller na ndaku na ye, azo veiller sur tout ce qui se passe dans sa maison. Azali moi si oyo, aza ko mema kimia, aza ko résoudre ma problème. C'est une femme qui résout les problèmes. Donc on a ezaba problème mususu mobile à résoudre en côté. Mais moi si oyo, aza porteuse du bonheur. Aza capable de résoudre ma problème. Moi si oazo ma délivrance na kati ya mboka na ye. Moi si oazo ma délivrance na kati ya libota na ye. Moi si oyo azo tala keno mibali ba vandi
menga na telemi nde basi wana lolenge ya basi wana nde bazali ba porteuse du bonheur okozala porteuse ya bonheur pona kitoko na ote okozala porteuse ya bonheur pona koyeba kolamba na ote okozala porteuse ya bonheur te pona koloba na yo okozala porteuse ya bonheur te pona nayebi te makambo nini oyo oyebi ya kosala mais okozala porteuse du bonheur par rapport à makambo nga na énuméré awa so ozomema joie ozomema délivrance ozomema tranquillité ozomema kimia pe ozopesa solution na baproblème. Alléluia. Alors premièrement nous allons voir une femme tomonaka ye déjà mwasi oyo babengi Déborah. Vraiment Bible elobaka lelo lobi ndenge mosusu lobi lobi ndenge mosusu. La fois passée tomonaki Déborah à propos ya mwasi oyo azali femme avisée mais lelo tokomona Déborah à propos ya mwasi oyo azali porteuse du bonheur eza na basi ebele na numéro au moins 4 femmes na pona thème oyo mais tozobanda na Déborah tomonaki la fois passée Déborah po azalaki femme avisée mais lelo tozomona Déborah étant que femme porteuse du bonheur tokotala ndenge nini amemaki bonheur na mboka na ye na famille na ye pe na libota na ye. Alors tozobanda enseignement na biso to banda vraiment le quoi enseignement boye bisanga mama malembe so omoni nazo ke mbamba bo sanga sinke mama malembe parce que c'est ngeli bo comprendre l'ité ya oyo bureau na rappel boza l'attentif pour na bisanga ke mama va doucement donc na zing bana banda vraiment un peu liboso pour na faire comprendre bino de quoi je voudrais parler na disons na quatre enseignement oyo. Alors tozui d'abord na juge D tozui na juge D poto banda histoire na biso lelo tokomona Déborah d'abord azali parmi basi oyo na énuméré pour enseignement oyo mais tozo banda na ye d'abord to bandi na et puis tokokota sikoyo na kati enseignement penza esika puis tokotire ba leçon na ndenge Déborah amemaki kimia. Alors ce qui toke na juge D na verset 14 eza histoire moulayi mais nazo banda kaka nazo zo ba verset moko oyo biso toza yango besoin. Balobi awa na juge D verset 14 Bible lobi alors l'Éternel tena bandia on a 11 pour comprendre bien. Alors les Israélites firent ce que l'Éternel considère comme mal et ils se mirent à rendre un culte au dieu Baal. Ils abandonnèrent l'Éternel, le Dieu de leurs ancêtres qui les avait fait sortir d'Égypte et se rallièrent à d'autres dieux, à ceux de peuples qui vivaient autour d'eux. Ils se prosternèrent devant ces dieux et irritèrent l'Éternel. Ainsi, ils abandonnèrent l'Éternel pour rendre un culte aux Baal et aux Astartés. Alors l'Éternel s'est mis en colère contre les Israélites et il les abandonna aux violences de pillards qui les dépouillèrent. Il les livra au pouvoir de leurs ennemis d'alentour, de sorte qu'ils ne furent plus capables de leur résister. Chaque fois qu'ils entreprenaient une campagne, l'Éternel intervenait contre eux pour leur malheur. Comme il leur avait déclaré et même annoncé par serment, ainsi ils furent réduits à la plus grande détresse. Alors l'Éternel leur suscita des chefs qui les délivrèrent de pillards. Mais les Israélites n'obéirent pas non plus à ces chefs. Ils se prostituaient avec d'autres dieux et se prosternaient devant eux. Ils s'écartèrent très vite du chemin qu'avaient suivi leurs ancêtres qui obéissaient au commandement de l'Éternel. Ils ne suivirent pas leurs exemples. Chaque fois que l'Éternel leur suscitait un chef, il aidait cet homme et il délivrait les Israélites de leurs ennemis pendant toute la vie de ce chef. En effet, lorsque l'Éternel entendait son peuple gémir sous les jougs de ses oppresseurs et de ceux qui le maltraitaient, il avait pitié d'eux. Mais après la mort du chef, les peuples recommençaient à se corrompre encore plus que les générations précédentes, en se ralliant plutôt à d'autres dieux pour leur rendre un culte et se prosterner devant eux. Ils refusaient d'abandonner leurs pratiques et s'obstinaient dans leur conduite. Alléluia. Na bandi na matéa na passage oyo pour faire comprendre bino comment est-ce que Déborah amemaki kimia na kati ya mboka na ye. Bazo biso awa bana Israël biso se bi histoire na bango. Tango babimaki na Égypte, bazalaki conduit na désert. Bazalaki na Moïse et tout, vraiment Nzambe akometaki bango la terre promise. Mais ba ici biso après Josué, bana Israël bakomaki infidèle.
babosanaki nzambe oyo abimisaki bango na Egypte, babosanaki nzambe oyo apambolaki bango, babosanaki nzambe oyo alongolaki bango na bowumbu ya Satana, babosani nzambe oyo alongisaki bango liboso ya Pharaon, babosanaki nzambe oyo asaki ke banguna na bango badinda na kati ya ebale ya mer rouge. Alors bakomaki ko se prosterner devant banzambe ya oto bengaka binzambi nzambi. Bana Israël baboyaki kotosa nzambe, bakomaki kosambela banzamba bikeko, bakomaki kosala oyo ezalaki mabe na miso ya nzambe. Mais mbala nyonso bazali ko se comporter mabe, nzambe azaki ko promettre bango ba punition. Alors à chaque fois que nzambe azaki ko promettre bango ba punition, mais azaki toujours ko kangola bango po bazali ko lela ye. Ba isi biso awa peuple Israël bazali ko sala oyo ezalaki mabe na miso ya nzambe. Nzambe akomaki na kanda, nzambe akomaki na kanda, elo na kanda na sikoyo nzambe akomaki ko livrer bana Israël na maboka banguna na bango. Bana Israël nzambe a livraki bango na maboka banguna na bango. Pourquoi? Parce que babosanaki nzambe na kati ya mboka na bango, nzambe a délivraki bango esengaki bango ba toujours bakangama na nzambe oyo lola. Bango bakomaki kosambela banzambe oyo tobengaka banzambe bikeko, bakomaki batu ya kokota ba science, bakomaki batu ya ko invoquer ba dieu de Baal. Babosani bolamo nzambe asalelaki bango, bakomi kosala oyo ezalaki mabe na miso ya nzambe. Alors, à chaque fois que se comporter ma belle amie sur Nzambe, Nzambe abandé ko tindela bango, banguna pour la ko combattre bango, pour la ko boma bango, pour la ko piller bango, pour la ko bebsa misana bango. Ba ici biso, na moment wana, il n'y avait pas de roi. Nzambe yemoko, lui seul qui régnait sur son peuple. Yemoko Nzambe, na moment na azayi ko régner sur son peuple. Yemoko Nzambe azayi ko régner sur le peuple na ye, mais azayi ko susciter bango ba juge. Azayi ko pesa bango ba juge, ba roi, o bazayi ko konza bango. Siko ba na Israël bazaki ni. Chaque fois que Nzambe pesa bango mokonzi moko. Soki bokonzi wana kufi, allez, bango bazongi na bango mabe. Soki bazongi mabe, Nzambe a punir bango lisusu. À chaque fois nzambe azali kopesa bango mokonzi moko na mokonzi donc soki mokonzi wana kaka kufi bana Israël bazongi na bango nzela mabe. Soki kaka mokonzi wana kufi to juge wana kufi lokwa nzambe moko azali ko régner ane ko tia bango ba juge. Soki kaka juge wana kufi bana Israël bazongi na bango ba nzambi bazongi na bango ba bosoto ba makambo soto mona mabe ya mukina so lelo et ça maman na tango akala. Mais ce que bana Israël bango soki tango nzambe apesa bango mokonzi moko songolo mona ba ko se comporter bien. Soki ka mokonzi wana kufi to azasu sute bazongi ni banzia na bango mabe. À chaque fois bazali ko zongi na banzia mabe nzamba bande ko livrer bana Israël, peuple Israël, na maboka banguna na bango. Et comme qui a été que nyoso bakosala eko simbate. Alléluia. Nyoso bakosala eko simbate. Misanso bakosala eko simbate. Mboka e comme qui na pillage, mboka e comme qui détruit. Ba vie ezaki sous calme te. Pourquoi? Parce que bazaki sous ko respecter nzambe te. Ba comme qui kosala banzambe ya lokuta. Na place bato sa nzambe bakoma ki na banzamba bikeko babosa ki nzambe oyo akangola ki bango bakoma ka kolela biso na Israël wa pasi économie pasi tozana kimia te na wana penete so ba dollar ezalaki dollar ekomi pasi vie ekomi pasi na douane biloko ekomi cher ba pasi tozolela lelo bana Israël pe balela kango tango babandaki kokende musika na nzambe. Alléluia. Mais sikoyo nzambe na bolingo na ye à chaque fois soki bana Israël baleli abane ko tiela bango juge moko pona ko sunga bango. Mais parmi ba juge wana nzamba tiela ki bango to ba ke il y avait eu au moins 14 juges oyo ba lekanaki pona ko conduire peuple de Dieu pona ko gouverner peuple Israël. Mais chaque fois que bana Israël wana soki ka mukonzo na kufi to azate ali bazongi na trouble bazongi na ndenge tozolela lelo ba crise mboka ezo tambola malamu te ba crise komi na mboka basala boelo kezo simba te. Pourquoi? Parce que bazali ko tambola na ndenge nzamba ngai ko tambola te. Alors ba esi biso na Bible ndenge totangi awa tellement qui faisait ce qui était mal aux yeux de Dieu nzambe abandé toujours ko Roma mais abandé ko livrer bango na pouvoir ya banguna nde onanga esengeli to yeba na bomo ina yo soki makambo ezo le kamalamu te. Soki atana mboka na biso makambezo le kamalamu te to na communauté na biso partout est-ce que tozali to yeba to sosola pourquoi tant que tozo sala makambo oyo ezo sepesa nzambe te yango nzamba za ko livrer biso na maboka banguna nzamba zo livrer biso na maboko ya bato o babengi babinemi po ba piller bozwi na biso to po ba nyoko na biso to po ba donc makambo oyo ezalaki na Israël
bana Israël te bande ko se comporter mabe na miso nzambe nzamba livaki bango na maboka banguna po ba piller bango po ba sakana bango po ba détruire bango na bozwina bango mais sikoyo parmi les 14 juges oyo ba lekanaki bango nyonso basaki na bango pe bien ce n'est pas dit que non ba gouverneur mabe ba gouverneur na bango bien mais seulement bango moko bana Israël tellement que bazali ko se comporter pe mabe yango nzambe alors qui non cette fois-ci et c'est rien a changé. Donc tout le monde que na 14 juges au Nzambe a tia qui va diriger peuple Israël bazaika bana mibali mais Nzamba mona qui des changements. Alors cette fois-là Nzamba s'est décidé le but non na pesi ba kozi mibali na tie ba juge ba diriger peuple dans Israël mais nazo mona à chaque fois kaka bazo zala pe kaka comment na koloba bazo zala kaka détruire pe banguna na bango et puis bazo zongela kaka ba mabe mbalo na mekana mwana mwasi alléluia Nzambe cette fois là lobi na kotia sous juge à mobalité et c'est ce qu'on a tia juge à mwasi des Nzambe qui kotia Déborah dès tout monde qui la fois passé femme à viser mais à tozo mona Déborah na angle mususu Nzambe a esko kotia Déborah azaki na mission oyo mibali bazaki na ngote bana mibali wana ba diriger na bango peuple Israël mais bazaki ko délivrer peuple Israël te bazaki ko satisfaire peuple Israël te bazaki ko mema kimia na peuple Israël te bazaki ko mema joie na kati ya Israël te nzamba lobi na se servir na bana mibali mingi siko tika na mekana mwana mwasi nde ay ko meka Déborah nde nefsaki bino azaki prophétesse azaki mutu ayebaki nzambe azaki mwasi pe ya libala mobali na ye kombone azalaki lapidof azalaki femme mariée azalaki juge azalaki pe prophétesse bible biso Déborah wana nzambe skotanga ye kopona ye apesaki ye qualité moko oyo mibali oyo ba dirigeaki avant bazalaka na ngote nde loko esaki différence na Déborah ndonanga bato balobaka ke mwasi akoki koteya te bato balobaka ke mwasi akoki kosala eloko malonga te lelo bo invité bango bakota na enseignement oyo bakozwa ba réponse na bango na zalité ya oyo Alléluia. Alors voilà les tomoni sko na de donc bana Israël bakomaki na bowumbu ya munguna bakomaki na bowumbu bakomaki piller bazaki nyonso bakosala bale ko simba te alors siko na époque ya Déborah ta Nzamba ye kotia Déborah juge bana Israël bazalaki combattre et pas ya mukonzi moko roi moko ya kana babengi ye Yabin azaki roi moko puissant yende ce qu'on t'a pour combattre bana Israël yende ce qu'on t'a qui ennemi ya bana Israël mais azalaki na général na ye chef d'armée na ye na kombo ya Sisera ce qu'on tozo badasko pena materne so na pesi bino vraiment origine poto ko ya sikoyo et pas wap to mona mwasi azali pe capable ya komema bonheur na kati na mboka na kati ya libota na kati ya communauté alléluia siko to keina juge 4 na juge 4 Bible sibiso boito bandi après la mort d'Éhoud les Israélites recommencèrent à faire ce que l'Éternel considère comme mal. Alors l'Éternel les livra au pouvoir de Yabin. Après ce que Ehud wana pas aka mokonzi azaka pe juge tanga kufi bana Israël bazongeli sous kosala o ezaki mabe na miso nzambe. Alors l'Éternel les livra au pouvoir de Yabin, un roi cananéen qui régnait sur la ville de Hatzor. Le chef de son armée s'appelait Sisera et demeurait à Aoshet Goïl. Yabin possédait 900 chars bardés de fer et il opprima durement les Israélites pendant 20 ans. Baïsi biso, tant mon conjoint na souka a koufi, bana Israël, bazongeli suko sala oezaki mabe na miso nzambe. Nzambe aeko livrer sous bana Israël na maboko ya Yabin. Yabazaki roi moko puissant, azaki voisin ya mboka na bango, mais abanesiko ko ya ko opprimer bango, ko déranger bango, ko bebisa bango, ko boma bango, ko piller bozuna bango. Siko chef d'armée na ye ezaki Sisera. Alléluia. Siko yo roi wana balobi amemaki Israël a condamné Israël na boumbu pendant au moins 20 ans. Roi wana oyazaki même pas mokonzi na kati ya Israël, mazaki mokonzi na Kana, mais ayaki comment koloba moya ya lingala ayaki ko régner
likolo ya peuple Israël pendant au moins 20 ans. Balobi pendant 20 ans wana roi Yabin ayaki ko détruire peuple Israël. Azaki na général d'armée na ye na kombo ya Sisera. Nzambe ye moko a livra ki bana Israël na maboko ya roi wana étranger, na maboko ya roi wana po akoza bango. Pourquoi? Parce que bango bakendaki musika na Nzambe, bakoma ki na idolâtrie, bakoma ki na makambu oyo tozo mona lelo eza mabe, bakoma ki na idolâtrie, bakoma ki na inceste, bakoma ki na makambu ebele na borgueil na makambu nyonso oyo to detayaki pona ko kende musika na Nzambe. Nzamba zaka jaloux. Nzamba zaka jaloux. Ani ngaba pesa gloire na mutu te. Nzamba taki ke koma bana Israël oyo ngana binisi bango na Egypte. Na yena bango na mboka o po bavana na kimia, po bakumisa Nzambe, po basanjola Nzambe. Ndeni bakumisa ko kumisa banzamba bikeko. Nde Nzambe akomaki ko livrer bango ye moko na maboka banguna po banyokola bango ezaki lokola punition moko de la part de Dieu. Alléluia. Et c'est que tu vas que ma kamsou peut t'en faire comme la vie na biso, ton na bamboka na biso, ton na bandaku na biso, tant sou peut ta punition mo konza mazo pesa biso tozo baté, les autres comprendre ngo awa na nzana matea oyo. Alors Nzambe a ko livrer peuple d'Israël na maboko ya Yabin. Yabin a régné Nicolas peuple d'Israël pendant au moins 20 ans. Kolie na bango koma ki pasi, makambu nyonso pasi, vie ya malonga ezaki soute na kati ya Israël. Mais si on Nzambe, lokola mona ki Nzamba zakane Nzamba zakane compatissant zakane miséricordieux. À chaque fois que ça m'a bête zongeli ayo que la rane biso mawa. Nzambe sko amona ki kolela bana Israël, ayo ko tshela bango Déborah cette fois-ci, moi si. Alors peut-être lokola bala mibali, basa ke lo côté, mais du moins nanzela ya Déborah la osala quelque chose. Nzambe ayo ko susciter Déborah comme juge. Bon to comprendre ce que histoire au bien. Déborah sikoyo ye ayo ko koma mutu oyo Nzambe achaki po akamba bana Israël. Alors, Bible biso, Déborah azaki na mission oyo bana mibali bazaki na ngote. Pourquoi? Parce que na kati na Déborah azaki na bon Nzambe na kati na ye. Déborah azaki d'abord prophétesse. Azaki mutu oyo azaki koyoka ainsi dit l'Éternel. Azaki mutu oyo, azaki mwasi oyo, azaki na écoute attentive pa Nzambe. Azaki koyoka Nzambe kolobela ye. Ndenge nazo préparer pe ba matin na ndenge na lakaki bino na kopesa bino ba signification pe ba kombo oto memaka. Parce que awa tozo mona Déborah kombo na ye elakisi abeille nzoi. Alléluia. Alors, si comme Déborah, qu'est-ce qu'on a 4? Qu'est-ce qu'on a juge 4? Qu'est-ce qu'on a juge 4? Na juge 4, tomoni, na 1, de Sibiso Awa, il avait possédé 900 chars de fer et il opprima durement les Israélites pendant 20 ans. Baïsi biso, monguna wana, yabana Israël, yabin, azalaki na ba armement moko, ezalaki tellement makasi que peuple d'Israël moyeba tenir bosso ezakite pendant 20 ans. Babi na biso awa, bibe détaillé biso, ba arme lourde, oyo yabin azalaki nango, oyo tchaki na disposition ya général na Sisera. Balobi awa, azalaki na 900 chars blindés. Alléluia. Babi na biso awa, il y a bien possédé 900 chars bardés de fer. Azaki na 900 chars. Alléluia. Azaki na 900 chars. Mais si vous avez na 4, na tozo tanga suko message na biso, ici biso. À cette époque, Déborah, une prophétesse, la femme de Lapidov, administrait la justice en Israël. Bozoyoka, azalaki mwasi, mais azalaki ko administrer justice. Donc azalaki pe mukonzi na justice amboka. Siko bato ba ke mwasi ko yuko konzate bazawati. Balobi awa, elle administrait la justice en Israël et siégeait sous les palmiers qui depuis lors portent son nom entre Rama et Bethel. Dans la région montagneuse d'Ephraïm, les Israélites se rendaient auprès d'elle pour régler leurs litiges. Vous comprenez ce qu'on a comme ce qu'on mabino na ba synonyme ya bonheur on appelle ça qui nous balobi awa Déborah azalaki ko vanda toujours na se anzete ya mbila kunande eskaza ko administrer justice kunande eskaza ko sala justice si kunande esika azalaki ko kata makambo kunande azalaki ko pesa ba solution na ba problème balobi de peuple d'Israël bazali ko ya ko contact ko consulter kuna pona ko pesa solution na ba problème na bango. Pourquoi? Parce que azalaki juge. Alléluia. Alors, ben, si biso awa, un jour, elle envoya chercher Barak. Oh, moi, ça, qu'on commander te. Oh, moi, ça, qu'on peut sa ordre te. Azaki juge. Bibe si biso Déborah. Le quoi, Zaki prophétesse, ande koyo kama kamkou te panzambe. Atindi.
balobi elle envoya balobi atindi batu bakende ko bengela ye Barak. Sikoyo bozo comprendre bien Barak azalaki chef d'armée na côté na bango bana Israël. Mais sikoyo Sisera yazalaki chef d'armée na côté ya ba ennemi, na côté ya roi puissant avec ko combattre bango. Sikoyo Deborah abibo bengela nga Barak. Aya babengi abengi Barak. Barak babi na ye Barak Deborah zo benga yo. Barak tanga ye pa Deborah ebisa lebi omoni lelo kende ko kangisa batu, kende ko rassembler 10 000 hommes et sengei to bokende bitumba, bokende ko combattre roi Yabin, bokende ko combattre Sisera. Voici ce que t'ordonne l'Éternel, le Dieu d'Israël. Va recruter 10 000 hommes dans les tribus de Nephtali et des Zabilon et conduis-les sur le mont Tabor. Je mènerai au torrent de Kijom Sisera, le chef de l'armée de Yabin, avec ses chars et ses troupes, et je te donnerai la victoire sur lui. Bandonanga. Deborah a ebisi Barak, ouazaki chef d'armée na côté na bango ban Israël. Alobi, Nzamba alobi, keno ko kangisa batu 10 000. Nzamba alobi akopesa yo victoire, likolo ya Sisera, likolo ya Yabin, likolo ya sengeli yo okende ko combattre. Bando nanga. Barak ouazaki général, Barak ouazalaki chef d'armée, ye mwana mobali, azali ko konza armée. Quand Deborah ebisi que non, Nzamba na yo ki Nzambe kolobalanga ke natinda yo okende ko combattre Sisera. Bandonanga Baraka bangi. Baraka lobi Deborah, makama minene bozo tindanga, ngana kokoka te, ngana kokete, yo yebi ya bete, ya baza puissant. Encore Sisera, azana 900 chars blindés, ngana okende ko bundana ete, en tout cas ngana okende ko bundate. Deborah binae, Nzamba lobi ke no ko bundana ye, akopesa o victoire. Ya nani Sisera abangi. Azaki de même esprit que Deborah te. Azaki na ko banga. Aibisi Deborah bi Deborah. Ngana ko kende te. Soko ngana kende kuna malamu yo yakananga. Soko yo yenanga ngana ko kende ko combattre Sisera. Mais soko yo yenanga te na ko kende te. Bando nanga. Mwana mobali chef d'armée. Mais abangi ko kende bitumba. Azo senga secours et pas mwana mwasi. Alléluia. Oh mwasi aza capable osa yelo te. Même si biso awa Deborah aibisi alobi. Lokola yo boy ko kende. Mais tant nga na koya na yo, yeba ke victoire wana ekoza ya mwasi mutako remporter ngo. Alléluia. Ba biso Deborah yende sikoyo akomaki lokola akomaki siko ko mener troupe ba rassembler ki ba oyo ba guerrier ba lobi Deborah de siko mutakomaki chef d'expédition. Deborah ne mutakomaki chef de guerre. Deborah de sikoyo mutu a conduisaki armée na bango Israël pour ba kende ko combattre Yabin na général na Sisera. Alléluia. Vraiment, Ezaki Toromi, nazo ke na bino penza na ba verset biblique pour vous comprendre pas avec tout quoi. Alors, ben si biso awa, soit lui répondit-elle, j'irai avec toi, mais sache que ce n'est pas à toi que reviendra l'honneur de l'expédition que tu vas entreprendre, car c'est entre le maître d'une femme que l'Éternel livrera à Sisera. Deborah ebisa lobi yeba keza entre maboko ya mwasi nde Nzambe akopesa victoire ke Nzambe akolivrer Sisera ndeko mwasi pa ozali mi betela maboko parce que lelo Nzambe alingi kopesa biso tozala ba chef de guerre na kati mabota na biso tozala ba chef de guerre Nzambe alingi ko livrer banguna na biso banguna mabota na biso banguna ya mboka na biso na maboko na biso. Alléluia. Mais senge tozala na écoute ya Nzambe ndenge Deborah azaki de Nzambe. Alléluia. Alors, Bible Sibiso, Sisera fut informé que Barak, fils d'Abinaam, était monté sur le mont Tabor, immobilisa toutes ses troupes et rassembla de 900 chars bardés de fer. Il achemina toute l'armée de Arachop Goyen vers le torrent de Kishon. Alors Deborah dit à Barak, en avant, c'est aujourd'hui que l'Éternel te donnera la victoire sur Sisera. Il marche lui-même devant toi. Alléluia. Sisera s'enfuit. Sisera s'enfuit à pied jusqu'à la tente de Yael. Bandonanga. Deborah Sikoyo, ye mutakoma ki chef de guerre.
Baraka azonga kina sima. Deborah sikoyo mutu akoma kina liboso. Deborah de sikoyo muta koma ko diriger armée. Deborah sikoyo muta koma ki ko pesa ba ordre koma ya ko attaquer monguna amane ko pesa ba stratégie na te kabino déjà na femme abisé ah nazo ki ka momba bango parce que le thème ezali femme du bonheur. Alléluia. Ba yesi biso Barak a comme qui encouragé et pas ya Déborah. Pourquoi? Parce que yemoko Barak azaki ko banga Sisera, azaki ko banga Monguna. Alobi non, Monguna naza puissant, Monguna naza makasi, Monguna naza na ba arme lourde, Monguna wana arme na ye eza tellement makasi. Ngai naza na ba bibundeli o yaza na ngote, ngana ko bunda liboso ya Sisera te. Mais Déborah lobi menzamba lobi azo pesa so victoire. Lokola Barak azali ko banga Bible si biso ke Deborah yemoko atelemaki parce que objectif à Deborah ezalaki azwa victoire, ame ma victoire na kacha mboka, ame ma victoire na kacha mabota bana Israël. Pourquoi? Parce que bana Israël bakoma ki dépaysé, bazaki sous ne sengote na kacha mboka, bazaki sous na vite, vie koma ki pasi, makamno se koma ki pasi, makamno se zaki malamu te na kacha mboka na bango. Mibali bavanda ki bazo kokose eloko te, Baraka bandoko kokose eloko te, pourtant mtazaki chef général d'armée. Yede mutesengela ki na ye akede ko bundisa monguna wana po ayela bango victoire na kacha mboka. Mais siko lokola Deborah azaki mwasi waza ko sambela nzambe, lokola azaki prophétesse, yede sko mtabana ko régner na époque wana, na époque sombre. Oyo mboka na bango ikopande ko passer. Nzamba yaki ko susciter Deborah. Botala na moment ni nzamba itizaki Deborah. Nzamba itizaki Deborah na moment oyo mboka na bango bande ko leka na ba terrible difficulté. Mboka na bango bande ko leka na ba émotion makasi. Mboka na bango bande ko leka na ba difficulté makasi. Mboka na bango ezalaki face à monguna oyo azalaki puissant na bango liko na bango. Nde na moment na nzamba yaki ko telimisa Deborah. Deborah abangaki monguna te, abangaki te ko parce que monguna azana 900 chars. Balobi Deborah, alobi na Barak, lokwa yo bangi ko kende, lokwa yo boy ko kende, ngai nazoya na yo, mais yeba ke ngam na ko diriger, ngam na za la chef expédition, ngam na za la chef de guerre. Bible sibiso Deborah akomaki chef de guerre. Deborah ndem ta conduisaki sikoyo bitumba oya bana Israël contre Sisera, ozaki monguna na bango. Alors, et c'est neto yeba que Deborah azaki prophétesse. Mais Deborah na kat na lisolo oyo azo pesa biso exemple ya ko diriger ndonanga nana lobi ke moi ça ko diriger te. Ah tozo mona Deborah azaki prophétesse, azaki non seulement femme mariée mais azaki sous prophétesse, azaki sous juge na kat ya mboka na ye. Donc azaki na 3 fonctions. Ndoko mwasi ndoko leo ba mama nde nazo te biso boy kozana biso basa mabala ekoki te okoyi kozape mosali na nzambe okoyi pe kozala mokonzi na eloko moko songolo mais yeba ke soki nzamba tio na place wana atio kaka po omimona ozali être faible te atio parce que ozana capacité moko boy ozana eloko moko spécial ozana mission moko extraordinaire ozana mission moko spécial oyo peut-être mobali akokosala ngote mibali bakokosala ngote mais yonde mwasi okosala nango et c'est que ba ke mwasi azali femme de bonheur azali instrument de Dieu oyo nzambe a utilisaka na ba moment oyo mibali bazokoka te. Alléluia. Ba isi biso awa Israël ezalaki accablé, Israël ezalaki na pasi, Israël ezalaki na bowumbu ya Yabin pendant 20 ans. Tant ma maison marché te nzamba eko susciter Deborah alobi non na utiliser pe mibali mi mais na moni mibali bazo ko ma délivrance na mboka te nazo mona mibali bazo ko ma kimia na kati mabota ya bana ngai te et c'est na tcha Deborah. Alléluia. Alors tokotanga sikoyo na totanga nanu na 4-5 kuna tomoni soki boke na 4-5 bon moi na 5 nde sika Deborah azaki ko siéger na se anzete et sika batu bazaki ko ya ko consulter ndeko nanga moi so aza femme de bonheur et sengeli batu baka ko consulter parce que kuna ezaki kaka ba peuple citoyen te bazaki ko ya ko consulter Deborah mais zaki na ba autorité na bato ba benga maki ba konzi bazaki ko ya ko consulter Deborah pona ko tuna avis na ye pona ko tuna mayele na ye pona ko tuna bango alakisa bango lo lengeni bakoyi kosala ndeko nanga na kati ya mboka oyo tozali esengeli biso basi totema lokola femme Deborah totelema po totema esengeli tozala basi oyo tozoyoka nzambe tozala basi oyo toza na prière tozala basi oyo nzambe azolobela biso mibali bayaka koconsulte biso po baya kozwaka basolution epa na biso bayebisi biso Deborah azali kosiége na se ya nzete mais bato bazali koya koconsulte ye wana mpona kotuna ye makambo mpona kopose ye baquestion mpona koluka solution na baproblème na bango. Alléluia.
Alors, tokomona lisusu ndenge Déborah azalaki courageuse. Déborah azalaki courageuse, il a rassemblé 10 000 hommes wana. Oyo nani Baraka voye ko rassembler te. Déborah azalaki confiante na Nzambe na ye. Azalaki na confiance abi Nzambe o nga na sambelaka. Akotika te mboka na biso et continuer ko régner toujours na bowumbu ya ben. Nzambe o to sambelaka. Et comme moment na ye asanini a délivrer biso. Donc tozo mona awa ke Déborah azalaki juge na période où ezalaki sombre na Israël. Nde esika Déborah a telemaki. Déborah a telemaki tangu makambo ezalaki malamu te na kati ya mboka na ba ezalaki bien te. Déborah a telemaki tangu mboka ezalaki kotambwa malamu te. Tangu situation ekomaki pasi. Tangu ba vie ebebaki. Nde Déborah a telemaki lokola juge, a telemaki lokola chef d'expédition pour akende ko attaquer monguna o ezalaki ya ben. Alléluia. Ba esi biso Israël était tombé dans le chaos. Israël ezaki mboka Nzambe, ezaki mboka bana Nzambe, mais bakoyaki dans le chaos. Pourquoi? Parce que bazalaki bakotaki na kati ya idolâtrie, bazalaki suko servir Nzambe te, bazalaki suko adorer Nzambe te, bakomaki ko adorer Nzamba bikeko, bakomaki ba abandonaki Nzambe azalaki Nzambe na bango. Alléluia. Toke na Déborah 5. Plutôt na Juge 5 au moins na Déborah. Na Juge 5 verset 7. Babi na biso awa les villes d'Israël étaient abandonnées. La vie avait cessé. Alors moi, Déborah, je suis intervenue comme une mère pour Israël. Alléluia. Balobi awa, vie et soukaki. Vie ezaki susute na kati ya Israël. Mabota ezaki su nesengo ko vivre te. Mabota ezaki su nesengo te. Pourquoi? Parce que bakoyaki na kati ya kao, bakoyaki na kati ya idolâtrie, bakoyaki na kokumisa Nzamba bikeko. Mais Bible esi biso awa Déborah lobi. Alors moi Déborah, je suis intervenue comme une mère. Ndeonanga, tant makamezo stambo la biete na kati ya mboka, tant makamezo tambo la biete na kati ya mabota na biso, tant makamezo tambo la biete na kati ya communauté na biso, tant makamezo tambo la biete na kati ya ma famille. Et c'est na biso ba maman porteuse du bonheur. To telema, to intervenir lokola ba maman pour tomber ma solution. Bible si biso awa, les villes d'Israël étaient abandonnées. Ndenge Israël ezaki pe na ba province nango. Mais Bible si biso, les villes d'Israël étaient abandonnées. Ndenge biso tozana Congo na biso lelo awa, tozana ba Mbandaka, tozana Bandundu, tozana ba Congo, tozana ba ville belé. Sko awa Bible si biso na kati na Israël, ba ville ezalaki abandonnée. La vie avait cessé, vie esukaki. Mais pendant que vie esukaki, pendant que Batu bakoma ki accablé, pendant que batu bazalaki détruit, balobi na kati na Israël, mibali bazali ko kosala eloko moko te, mibali bazali ko na kapona ko se plaindre, biso mawa, mboko opeze komi na pasi, mboko opeza, toza sou nesengo te, tozo lia sou malamu te, nyoso tozo sala, eza kaka pasi, nyoso tozo sala, eza malamu te. Mais balobi pendant période wana, pendant que bat bazo lela, pendant que bat bazo yoka pasi, pendant que vie ezaki susi na kati ya bomo ya bana Nzambe, nde na moment wana Nzambe atemisaki Déborah lokola chef de guerre. Nzambe atemisaki Déborah lokola mutu oyo ye alingaki ko se servir na ye pour akende ko kangola bango na maboko ya ba nguna na bango. Alléluia. Tozo continuer. Alléluia. Déborah lobi awa, je suis intervenue lokola mama. Mama, eza makamsu se sengeli yo mama, yo mwasi, o telema, o intervenir lokola mama. Pourquoi? Parce que maman ndem tamemaka kimia na kati ya libota. Maman ndem tamemaka kimia na kati ya mokili. Oh, même na mboka na biso Congo, biso ba mama. Et c'est n'est pas tellement pour tomber ma kimé na kat na mboka parce que maman balobi éduquer une femme c'est éduquer une nation. Maman o aza éduquer, maman o aza enseigner na parole en Nzambe. Adali maman oyo ako délivrer mboka na ye, na nzela na ba prière, na nzela ya ko telema na biso. Babi biso ba maman, to tema pona ko semer désordre te, to tema te pona ko tema na ba balabala, to tema te pona ko loba mabe, mais to telema na kati na liloba, na kati na prière pona mboka na biso ezwa
kezwa délivrance. Alléluia. Pendant que mboka ezo kene malamu te, pendant que ma famille est détruite, nde onanga na époque tozo leka na époque moko ezali sombre, tozo leka na époque moko oyo ezali noir, tozo leka na époque moko oyo éducation ya bana baby, makambo nyonso baby, makambo ezo za su malamu te, kolia ekomi passe na kati ya mboka, ba vie eza su malamu te, ba foyer ezo beba. Mais c'est les biso maman, to telema, to intervenir, ndenge Déborah. A telemaki, a intervenaki, général Barake, a quoi que ça est mort, et quoi que ça est le monté à lobby. Ce qui est un gaïté, n'a aucun au bout parce que mon goût n'a pas besoin de sabiso, à ça tellement puissant. Donanga. Toza makambebe o elekana kati ba famille so kati banda kuna biso mibali bakoka côté maté et c'est que biso basi to tema mobali mususu akozwa courage à côté même na kati na prière so ki yo mwasi o telemi ndebonanga eza makambo ezoleka malamu te na kati ba famille na biso eza makambo ezoleka malamu te na kati ba mboka na biso mibali na biso ba frère na biso bandeko na biso ata o bazali na ba poste élevé ata o bazo diriger ata o bazo kamba biso ata o bazali so na kati mabota ba sengeni kozala accompagner na basi oyo bazali écoute ya Nzambe basi oyo bazo ba mibali ke non to telema to kena ensemble to telema to sala eloko ensemble to telema to bunda ensemble pona kimia na mboka na biso pe pona kimia na kati ya mabota na biso. Alléluia. Lelo tozomona église ezotamba malamu te, lelo bato bazoloba ke mwasi akoki koteya te ndeko nanga bazoloba ke mwasi akoki koteya te mwasi akoki kokamba te mais soki totali bien bao bazo kamba biso ezali bana mibali est-ce que ezali bato bazo kwea na kati ya immoralité ezali bana mibali ezali basi te mais pourquoi faut bazoloba ke mwasi akoki koteya te ba immoralité oyo ezoleka na kati na église ba immoralité oyo ezoleka na kati mabota ezali biso basi mutu tozo kwea na kati to ezali mibali bazo kwea nango mais pourquoi mibali baza bato liboso koloba ke mwasi akoki koteya te mwasi akoki kotema liboso ya bato te. Tozali on a ba parlement na Congo, tozali on a ba parlement na ba mboka ebele tozomona na ba gouvernement, basi baza ba konzi, basi bazo diriger ba parlement, basi baza ba directrice na ba entreprise, basi bazo kamba, ba entreprise, basi bazo kamba, ba conférence. Mais ce qu'on sait comme na era côté à liloba, mibali baloba o mwasi akoki koteya te ezala makambo mususu esengeli mibali bayeba ke biso basi tozana pona ko accompagner bango tangu bango bazomona ke makambo ezo marché malamu te esengeli ba associer basi oyo non seulement baza ko occuper ba poste non seulement baza ko occuper ba postes élevés mais esengeli bazala pe accompagner na basi oyo baza ko occuper ba poste mais bazali pe basi oyo bazoka loba na Nzambe yo pe mama oza élevant dignité oza na poste moko songo na kati mboka na yo oza na responsabilité moko songo na kati entreprise na yo oza na charge moko songolo oyo essaye que yo ozala mokonzi oyo essaye que yo ozala o diriger ozala leader esenge na yo ozala mwasi oyo oza na Nzambe parce que ba critère wana misatu ozali d'abord femme mariée ozali pe à l'écoute à Dieu na poste na yo okomema délivrance na mboka na yo okomema délivrance na kati ya libota na yo. Alléluia. Comment yo mama oza ko occuper poste munene mais ozali na relation na Nzambe te siko Nzamba ko se servir na ondengeni tomoni awa Déborah azaki ko siéger na se ya nzete bato bazali ko ya ko consulter ye pona ko résoudre ba problème bande ko leka na mboka pona ko résoudre ba problème oyo ezalaki na kati ya mabala na kati ya famille na kati ya communauté mais lokola azali ko banga Nzambe yango esepelaki na Nzambe a élever lisusu a chaye a koma leader a kende ko kamba armée wana o esenglaki ebundisa oyo bande ko bundisa bana Israël. Mama Nzambe azana besoin a utiliser yo Nzambe azana besoin asana yo porter za bonheur na mboka na yo na musala oyo sala esengeli tozala na Nzambe esengeli to yoka Nzambe poto diriger mboka poto biso to diriger mboka ndeko nanga okoza ozali député okoza ozali directrice na compagnie moko songolo Nzambe mutachaki o place wana Nzambe ne mta eleva ki o wana ezali ka ba poste o bino basi boza ko occuper ezaka pona mibali te mais lokola déjà Nzambe a pesi bino ba poste wana a élevé bino en dignité et sengeli bo associer Nzambe bo bakisa Nzambe na kati na bino pourtant bo bakisa Nzambe na kati na bino Nzamba ko utiliser bino ba mibali oyo baza peut-être au-dessus na bino ba mibali oyo peut-être ata ba mibali oyo ba employé ki bino na misala wana ata ba mibali oyo bazo diriger et sengeli ba ka ko considérer biso to moni awa Déborah azaki juge
azaki femme mariée mais loko azaki na nzambe loko azaki na courage loko azaki na ki leadership na kati na ye azaki na courage azaki ko banga te abangaki ya bete mais tandis que général ya bango nani général ya biso ezaki barak ye azaki chef d'armée mais abangi kokende kobunda na 6h atali kaka ba arme o 6h azala wabi soki na kenga moko bakobomanga Deborah soko ye na ngai te nga na kokende te ndo nanga esengeli mibali baton baza kobanga quelque chose tant bazomona ki makambo ezomarche te na kati ya bafamille tant bazomona ki makambo ezomarche te na kati ya basociété même ata mboka na biso nde ezotambola boye esengeli mibali baasocie biso basi oyo bayebi nzambe basi oyo bazoyoka nzambe mage baposte na bango me bazala su na nzambe esengeli mibali bayaka kokonsitaka basi avant basala quelque chose ndeko nanga linga na poste oyo ozali linga na place oyo ozali halleluya mibali baya kokonsite yo mibali baya kosenga conseil epa na yo mibali baya kosenga stratégie epa na yo tokomona ndenge nini Deborah akonduisaki armée oyo face à monguna ya ben oyo Barak abangaki amonaki azalaki plus puissant. La fois passée, la femme a visé. N'est-ce pas moi si oyo azali a visé et sengeli otambola pe na basi oyo bazo partager na o même objectif. Basi oyo bazo kabola na o vision pour ba aider yo o atteindre objectif na yo pour ba aider yo o zwa victoire na makambo ozo sala. Basi oyo ba ko décourager o te na makambo liko sala. A to mona Deborah azalaki accompagné na Jaël. Jaël azalaki lokola assistante ya Deborah. Azalaki komona courage ya Deborah. Azalaki komona lolenge nini Deborah bando zala écoute nzambe. Azalaki komona ndenge nini Deborah azalaki ko tambwisa armée. To mona pe epai wapi Jaël. Loko azalaki na même objectif, azalaki ko partager même vision na Deborah. To mona ndenge nini Jaël pe a intervenaki. Oh moi ça koyi ko sala lote. Moi ça koyi ko sala lote. Moi ça koyi ko bundate. Moi ça koyi ko konzate. Lelo tozo mona basi o bazaki porteuse de bonheur na kati na mboka, na kati ya ba société, na tango makambo zo leka malamu te. Alléluia. Alléluia. Alors, tokotala Yael azaki mwasi moko azaki n'impact. Yael azaki assistante ya Deborah mais a impactaki pe. Na kozala na ye assistante ya Deborah, na ko accompagner na ye Deborah. To mona lolenge nini Deborah azalaki vraiment accompagner na Yael pe Yael abakisaki un plus na bitumba oyo Deborah akendaki kobunda contre monguna oyo azalaki ko régner likolo na bango. Alléluia. Tokotangana vraiment matea oyo esengeli vraiment to sosolango malamu penza po epesa biso vraiment tokotanga na nini na Juge 5. Totangi na Juge 5 na verset 24. Totangi na Juge 5 na verset 24 et na 27. Bible biso boue. Que Yaël soit bénie entre toutes les femmes. Yaël, la femme de Héber le Kénien. Oui, qu'elle soit bénie entre toutes les femmes qui vivaient sous la tente. Sisera demanda de l'eau, elle a donné du lait dans la coupe d'honneur. Elle a offert la crème et puis elle a saisi un piquet dans sa main et a pris de sa droite le manteau d'ouvrier pour frapper Sisera, pour lui percer la tête. Elle lui a brisé et transpercé la tempe. Bandonanga, to bete nzambe maboko, to bete nzambe maboko. Baïsi biso awa, Deborah tanga kene ko bunda bitumba. Azalaki accompagné na Jaël. Jaël azalaki assistante na ye. Jaël azalaki pe ko mona lolenge leader na ye Deborah azalaki ko tambwisama. Azalaki ko mona ndenge nini Deborah azalaki ko conduire armée, azalaki ko diriger armée. Alors yebe a participé qui na kati ya komba wana po basala équipe ya komema victoire, basala ki équipe de femmes fortes, équipe de femmes d'impact, équipe oyo nzambe alingaki ko se servir. Ba yebisi biso awa Yael ye pas aki n'impact na ye pas aki courageux botu na ngande totangi awa na 24 babi na biso yo mwasi oza porteuse du bonheur. Tant oza en face à monguna ozo combattre yo.
tango oza koluka ko combattre monguna nde onanga esengo oza na tactique esengo oza na mayele kotalisa monguna teke yo oye ko combattre ye il faut oflatter monguna talisa monguna bolingo talisa ye pesa monguna oyo azosenga yo po o attirer ye vers yo bayisi biso awa histoire eza mulai menga nazozoka ba verset oyo toza ko kena ona mateya na biso bayisi biso tango ba Déborah diriger et comme qui na place moko boye Sisera monguna oyo Déborah zaki kolanda monguna oyo Déborah abande koluka ko boma aye ko kweya na maboko ya Yael Yael wana Jaela azalaki assistante ya Déborah sikoyo bayisi biso na Bible Jaela apanika kite abanga kite ke akoma ki en face ya monguna puissant oyo bango babande koluka na bitumba asalaki semblant comme si ayebaki eloko te ndonanga bozokende bitumba batama po bozwa monguna siko monguna ngo du coup aye kokwea na maboko na yo ndonanga soza na courage to okobanga okoki même kokima okoki même kozwa panique mais bible esi biso awa Yaela o babengi Jael ye apanikaki te balobi amitalaki te ke azalaki faible ndeba monguna oyo bango bazalaki kobenga puissant abangaki te ke monguna wana azalaki monguna moko azalaki na baarme ebele babangaki te ke monguna ngo oyo tozoluka ye aye kokwea na makolo na nga bible esi biso elle s'est montrée courageuse Jaela s'est montrée courageuse ata ici même pas na monguna na keke yo ndim tozoluka pardon tobandaki koluka yo pardon non au contraire agardaki calme na ye pe bible esi biso Sisera asengaki mai epa ya Jaela ebeki wana monguna puissant oyo bango baza koluka balobi siko po aflatter bien po attirer bien babi tango Sisera asengi mai balobi Jael apesaki miliki balobi awa que Yael soit bénie entre toutes les femmes. Yael, la femme de Héber le Kénien, oui, qu'elle soit bénie entre toutes les femmes qui vivent sous la tente. Balobi awa, Yael azala bénie, Jael azala bénie entre toutes les femmes. Pourquoi azala bénie? Parce que Sisera monguna, akwa ki na sama kona ye abanga kite, amila kisa ki faible te, alobi monguna oto zai koluka yeyo, mais monguna ngo du coup, asengi mai, tango asengi mai, bibe sibiso, Jaela apesaki ye miliki. Hallelujah. Apesaki ye miliki na kati ya coupe d'honneur. Apesaki ye miliki na kopo oyo ya chair. Donanga monguna za liboso na yo zoluka monguna wana ye moko du kwa eko kwela maboko na ndonanga esengo lakisa monguna bolingo. Kotalisa ete kozoluka ye. Kotalisa ete ke ye nde tazo combattre bino. Kotalisa ete ke ye mutu a détruit bino. Lakisa ye bolingo. Zala do attirer ye vers yo. Pour affaiblir davantage. Moi, si vous avez porté du bonheur, tant que vous êtes devant mon gouna na yo, tant que vous êtes en face à mon gouna na yo, ko banga te, zala courageuse, ko laksate ko zali faible, ko laksate ko zo banga ye. Ko talisa ye pete ke yo ndim tozo bundisa biso, yo ndim tozo bundisa biso, talisa ye bolingo. Hallelujah. Babi na biso awa, Jael, tant que mon gouna na Sisera, asenga ki maya komela, babi Jael, apesaki miliki. Apesaki miliki na coupe d'honneur, na coupe ya chair. Alléluia. Nous sommes des écrans pour affaiblir ye, pour azoyer bien. Alléluia. Botianga ba j'aime belé, botianga ba mene belé, pour na comprendre, pour na mona kemate oyo, enseignement oyo ezo kota parce que zali enseignement moko toko kata, ba yebi singa na tikali kana 20 minutes, toko kenango ndamda. Alléluia. Bible si biso, tangu monguna wana, amoni ke Jaela pesi miliki na coupe d'honneur. Yem ta senga ki mai ba pesi miliki. Après le sous Jaela wana alakisi sous place akolala. Parce que Sisera wana ayaki kokwea na maboko ya Jaela ndeni parce que na bituma bazali ko bunda azwaki mwa lisasi. Azwaki mwa flèche. Suko kenende kokwea kar na maboko ya batu o bazali ko bunda na bango. Suko Jaela atalisi bolingo azwi kutu place akolala atie pesa na divan. Alobi no, zana bongisa yo place. Ozui masasi. Zala wana abongise le place. Sisera ayebaki te ke akweyaki na maboko ya batu o bazali ko bunda na bango. Asengi mai, bazui susu miliki ba pesi ye. Balobi na biso awa, Jaela azwaki swe ya Sisera, azwaki swe ya monguna. Oyo abandaki ko bundisa bango. Balobi awa,
dans la coupe d'honneur, elle a offert la crème. Et puis, elle a saisi un piquet dans sa main et a pris de sa droite les marteaux d'ouvrier pour frapper Sisera, pour lui percer la tête. Tant monguna wana Sisera, a quoi il a maboko à Jaël. Jaël a pessé miliki, a pessé place à kolala, a zu pota wana zaki nango, a zo ki flèche, a pangousi ango, a tcheye ba coton, a talisi a lobi, oh, bazo bozo bunda, donc amilaki sekete kazaki faible, amilaki sekete keyende monguna. Nde suko tangu a pessé miliki a komela, Monguna monika ka oui, bayambinga bien, donc naza na place moko ya sûr, naza na place à sécurité. Nzokande akwe kikaka na maboko ya batu oyo bango bakende ko bunda. Akoma ki affaibli, na faiblesse wana, ndesko Jaela, azwa ki courage na ye, abanga kite, azwi susko marteau, aye ko piquer sko na mutu ya Sisera. Nde Sisera aye ko kufa. Tant Sisera kufi, bitumba pesa nini esili. Bible si biso Jaela lokola ye azali kotamwa na Deborah, donc Deborah mtazaki na ba expédition, Deborah mta placaka Jaela na place oyo ya zalaki. Et puis na ko place parce que Deborah lokola zaki chef de guerre, ayebaki ke dans nzela oyo monguna koko lekaboy. Na nzela oyo banguna bako lekaboy. Na nzela oyo banguna ko lekaboy. Donc place Deborah azaki na stratégie à ko placer Jaela, ezaki pe place oyo monguna yaki ko kweya. Ndo nanga. Mais Barak akokai ko sala ngote. Mais Moutou a conduit expédition ezaki nan Deborah. Moutou a réussi ko boma monguna ya ban Israël ezaki nan Jaela. Armée zaki dirigé na Deborah. Ndi yango Bible si biso ke Jaela na Deborah bango nde ba remporta ki victoire. Bango nde basaki ke peuple d'Israël ezwa kimia. Yango na Bible si biso awa que Jaela soit béni entre toutes les femmes. Ndo onanga. Tant mobali noa kenda na bitumba. Tant mobali noa saka musala moko songolo nde onanga. Mobali nangeza na moma moko azaka, mobali noa na moma moko azaka bloqué. Na moma moko boye bino mibali bozaka bloqué. Na moma moko boye barateni mboko yiko sala. Mais boza na basi tout autour na bino, basi pe ya mayele. Et c'est n'est pas senga que basi boka na bino sonité. Bo bate ko oh non, ce qui topesi moi si musala o asala, ba mona ke biso mibali to komi faible. Non, babi na biso pendant que Israël bane ko le kana période moko sombre ya vie na bango. Pendant que Israël ezaki ko nyokwama, pendant que ba vie e bebaki, barake akwai ko sala loko moko te. Des hommes qui ont suscité Déborah. Pourquoi ça va susciter Déborah? Parce que Déborah zaki d'abord na bon Nzambe na kati na ye. Déborah zaki moi soit zaki ko banga Nzambe. Maga zaki prophétesse, maga zaki juge, azalaki moi si oyo, azaki leader, azaki na charisme, azaki na courage, ayebe na kote malibosa mibali, apesi ordre pe mibali batosi. Déborah apesaki ordre pa ya Barak. Barak a bandé ko rassembler ba guerrier te, a dit ko rassembler ba soldat pour pas que bitumba. Et c'est quelqu'un qui Déborah a thème loko la femme, Déborah a thème qui loko la femme leader, Déborah a thème qui loko la moi c'est impact. Ndeye suko akoma ki na expédition, akoma ki leader, yende muta conduisa ki guerre wana. Pebi même si biso, loko la Déborah zala ki accompagner na Jaela. Jaela mona ki lo lenga ni Déborah zala ko kumbama. Amona ki lo lenga ni Déborah zala ko yoka Nzambe. Amona ki lo lenga ni courage o ezaki na Déborah. Yepe azalaki affecté na courage wana nde esaki ke na place o Déborah place ki ye monguna yako kwa na maboko na bango pe si nani Jaela saki nini abomaki monguna ya bana Israël pe balongaki. Alléluia. Bible si biso vie ezongaki na kati ya Israël. Vie ezongaki makambo se komaki ko marcher bato bazongisaki vie na kati ya Israël zaki nani ezalaki basi pendant que mibali bazali kokokate nde onanga tozo leka na période moko ezali sombre na vie na biso na kati ya mabota na biso na kati ya misala na biso eza makambo ezotambola bete mama nanga kosepela kaka na kovanda na ndako te koselimite kaka na poste oyo ozo-okipe nango te na poste oyo ozo-okipe nzambe alingi mpe ase servir na yo lokola instrument nzambe alingi ase servir na yo lokola mutu oyo esenge na yo omema délivrance nzambe aza na besoin asisite lelo basi lokola Déborah na kati ya mboka na biso na kati ya mabala na biso na kati ya bafamille na biso po mibali place oyo bango bazolemba place oyo bango bazokoka te baya kosenga conseil epai ya biso basi. Leo tozoloba o mokili ebebi o l'église makambo ezotambwa su malamu te. Mais mibali bazana po balobaki o basi bakoki koteya te basi bateya te mpo na nini? Eza na makambo oyo biso basi
tozaka na écoute nzambe makasi biso basi tozaka na courage bomona te ke esika basi bazali makambo etambola bien ndonanga atoza mobali oza na charisme atoza mobali oza na mwasi atoza mobali oza na grade moko songolo soki oza accompagné na mwasi pembe na ote mwasi mayele te makambo yo marché bien te. C'est pour cela nzambe atiaki biso basi toza kokola ba aide semblable pembe na mibali toza ba aide semblable kaka na kati ya ndako te toza ba aide semblable kaka mpona kolamba te mais tozali ba aide semblable même na kati ya misala même na kati ya mboka na biso bamibali baza kookipe baposte oui eza mpe na basi oyo baza kookipe baposte mais sekeli bino basi oyo boza kookipe baposte na kati ya mboka bozala mpe basi oyo boza na ekuta nzambe bozala mpe basi oyo boasocie nzambe na misala na bino mpo nzambe autilize bino mibali avant basala quelque chose esengeli bakotuna conseil epai na bino bamama bandeko na nga esengeli totelema mpo na biso basi esengeli mibali baya kotunaka conseil parce que tomoni awa Déborah azalaki kotelema mpona korésoudre baproblème aye kotelema ti mpo na délivrance ya mboka na bango aye kotelema ti na délivrance ya peuple na ye mibali bazana kaka oh mwasi akoko dirige te mwasi atongaka mboka te mwasi atongaka mboka te mwasi nini esengeli toyeba évidemment ko mpe mobali nyonso mpe akoki kodirige te ko mpe mobali nyonso mpe abengani mpe kokamba to kompani te mais balobi basi oyo baza enseigné biso basi oyo toza enseigné basi oyo toza na liloba nzambe na kati na biso basi oyo tozobanga nzambe basi oyo tozoyoka nzambe basi oyo tomipesi na prière quelque soit misala na biso quelque soit baposte na biso toza kookipe esengeli na biso toza to associe nzambe esengeli na biso tozwa courage epai mibali bazokoka te biso basi totelema epai mibali bazokoka eske mibali baza bloqué biso to avance. Déborah azalaki mwasi ya libala mwasi oyo akompagnaki ye soki Jaela ye mpe azalaki mwasi ya libala bible esili biso kutu Jaela signification kombo na ye ezali la chèvre ezali la chèvre sauvage si nani Jaela mpe azalaki mwasi impact ye na Déborah bazalaki donc bazalaki vraiment saisi na même esprit bazalaki bango mibale na objectif moko ya kokwesa monguna esengeli biso bamama tosangana na basi oyo baza na objectif moko na biso mama mpo mema victoire na libota na yo mpo mema victoire na makambo na yo ozosala zala accompagné zala associé na basi oyo bozokabana bango même objectif mama soko oyebi oza na nzambe oza na bitumba na kati ya libota na yo oza na bitumba mpo na foyer na yo oza accompagné na basi oyo bayebi nzambe te mama okolonga te okolonga te lelo tozomona toza na baproblème na bafoyer toza na problème na bafamille toza même na problème ti na kati na mboka mais yo mama oyo ozwi décision ya kotelema mpona kobondela mpona mboka ya kotelema mpona kobondela mpona misala mibali na biso ya kotelema mpona kobondela mpona makambo ezomarche te tout autour na biso sikoyo banani baakompagnaka yo tant yo kendaka ba vie de prière wana banani ba accompagnaka yo tant yo zora décision kotema et c'est que tous à accompagner na basi oyo toujours kabona ba même objectif et c'est que tous à accompagner na basi oyo ba mpe bazo banga nzambe ba mpe bandimi que oui na situation oyo tozo le kanango et c'est que toi associé nzambe pour tous la délivrance. Déborah zalaki juge mboka na ye koma ekotambwisama na idolâtrie mboka na ye bana ekotambwisama na bosoto mboka na ye bazalaki su kobanga nzambe te mais ye azalaki lokola femme moko mise à part azalaki mwasi oyo azalaki kobanga nzambe alobaki te mibali bavandi mibali baza akable mibali bavandi wana kaka mpona kolelalela mibali bavandi wana kaka mpona koloba mboka ezotambwa malamu te mibali bavandi wana kaka pona kosala peut-être ba désordre bien makamoko songolo na kati ya libota makambo ezoleka bien te mibali bavandi onanga makambo ezomarche te na kati ya famille na yo zala mwasi oyo obenga mobali na oyo na prière barake azalaki général d'armée mais azalaki na crainte azalaki na peur na kati na ye azalaki na crainte na kati na ye ya monguna. Combien de problèmes ont toujours les canons na kati mabota na biso tozo mona ndenge demo azobundisa ba foyer na biso tozo mona ndenge diable azobundisa mabota na biso tozo mona ndenge diable azobundisa misala na biso
Mais yo maman, on a courage. Yo maman, peut-être on a une décision. Il y a qu'on s'ambela. Yo peut-être une décision. Il y a qu'on s'en taba gêne prière. Yo une décision. Il y a qu'on me malibota na maboko nzambe. Mais mobile na yo azana tenté. Mobile no peut-être azolo bana yo ba prière wana non. Yo sambela kaka. Ah, ngana ke do lukambo on est sur sambela. Ah, te maman sambela kaka. Maman, et c'est que yo télé malokola Déborah. O encourager mobile na yo ndenge Déborah encourager qui nani Sizé a encourager qui Barak alobi non to kendenga na yo o kende yo moko tenga pe na okena yo mais yeba ke bitumba autant to bundango victoire ezabiso na ezapona biso basi ndeko nanga même pour na vie de prière na kat na ndako et c'est que yo maman o encourager mobile na yo à côté la vie de prière. Ataza na poste élevé, ataza na musala, ataza na succès. Talisa yeke makamazo le kamalamu te, talisa yeke tozo le kana moment ya crise, talisa yeke tozo na bitumba. Mobile na yo akoza da attirer na vie de prière o yo lingi kokotisa ye. Yo na bana na yo na mobile na yo. Bokoza na vie de prière, bien que yo moi si mtoza peut-être un peu leader na vie de prière. Tant que yo moi si mtoza no pesa ma programme à prière, mais du moins ou encourager mobile na yo cotiser la vie de prière. Pour vos victoire. Bon mon ate même na quatre église. Ata ba mibali ba pasteur baza na onction, mais baza toujours accompagné na ba femme forte, na ba femme o ba yebi nzambe. Tozo même ba pasteur na biso o ya nguyanza baza ko utiliser, baza ebele. Mais au moins, on a tout autour de moi, on va s'appeler la basse na bango. On va soutenir le ministère. Pourquoi? Parce que mon bail a connu autant de ça, mon côté a rosé la faibli. Et c'est que moi si on a forte. Et c'est que moi si on a courage. On a pembe naie pour encourager. Pour que mon bail n'a debout, mon bail n'a va de l'avant, mon bail n'a pour ça la haute, mais ça la oyo, mon bail n'a likambo oyo, na moni photo ke na ngoboui. Alléluia. Quelque chose moussa mobile nazo sala et c'est que yo maman ozala na pembe na moi ya mobile na yo pona ko encourager ye mobile nazo kuta na ba difficulté mobile nazo kuta na ba problème o eza ko affaiblir ye o eza ko bangisa ye maman yo oza na nzambe yo oza na courage yo oza na écoute nzambe na kati na yo zala pembe na mobile na yo encourager ye no ba papa na zala yo ensemble. Orozana mobile ensemble ndeni. Balobi te ke yo ke no sala peut-être musala o mobile na zo sala oui. Évidemment basi mususu. Basaka misala moko na mibali na bango pona ko encourager mibali na bango. Mais za na misala mususu oyo peut-être mobile na yo asalaka yo mwasi mwa yo osango azate osango azate o ko accompagner ye. Peut-être na ba conseil malamu. O ko accompagner peut-être na ba prière na yo. Netinga mobile na nga star, mobile na nga beta musique, nga beta musique te. Mais naza toujours permet na mobile nanga pona ko soutenir rien dans ma prière. Naza toujours permet na mobile nanga pona ko taisa que mobile nanga na mona musala o bitumbe koti, il faut to kota gêne, il faut kota gêne, il faut to benga basala nzambe, il faut to sala boui. De façon naza ko encourager mobile nanga ya wana. Na ke no simba micro te na ba noyemba po mobile nanga zo simba micro non. Mais na ko encourager na ko soutenir rien, na ko assister na ba prière, na ba conseil. Peut-être que dans le mobile n'a besoin à contacter. Peut-être moyen contacter ba mwezalité mais ngai faut na contacter. Ezali façon nga ya accompagner mobile nanga. Mais na misala neti ya nzambe boy. Ezana basi mususu bango pe ba benga mi na ministère. Ou bien mibali na bango baza ba pasteur basi wana pe bazo sala pe ministère au mobile na bango zo sala. Baza wana tout yo monaka mobile aza pasteur, moi si peta mususu aza pasteur, moi si pas zo sunga mobile na ye. Mais et ça na batum sous o baza animé na esprit mabeto baza peut-être enseigné te baza na papa loba o moi ça koki côté até bozo ba ke moi ça koki côté até mais bozo linga moi si azala député bozo linga moi si azala présidente de la République bozo linga moi si azala juge bozo linga moi si azala directrice d'entreprise mais bozo ba o moi ça koki côté até. Alléluia. Bozo ba o moi si até. Mais bolingi moi si à la députée, bolingi moi si à la directrice, bolingi moi si à la ministre, bolingi moi si à la présidente de la République, mais bolingi moi si à TAT. Différence ces années entre moi si à Zotéa, na moi si à président de la République. Parce que moi si à président de la République, à côté maliboso pe abat, à côté maliboso mibali, à côté ça va ordre.
akopesa ba ordre na armée, akopesa ordre na gouvernement, akopesa ordre na parlement, akopesa ordre na sénat. Mais bolobi mwasi ate libosa mibali. Mais ce qu'on côté à libosa mibali ezani. Ezanga akopesa parole. Ezanga akoba makambo o nzamba lobi. Ndeko mwasi yo ozolandanga kozala décourager te. Mibali ba décourager te ko mwasi akoyi ko tema libosa mibali te. O tema leva mibali te poani. Nzambe a doté on a pouvoir. Maman est-ce que tu ba ke tozana beaucoup de potentialité na kati na biso. Biso basi tozana ba possibilité belé. Biso basi tozana ba virtualité belé o nzamba pesi biso. Eza ba kamsu nzamba pesi kaka na biso basi. Eza ba kamsu nzamba pesi kaka na yo mwasi. Apesa on na mobali te. Alléluia. Ce qui moi c'est ton mboka te. Pourquoi nzamba saki ke moi si ndabota Yesu Masia? Ce qui moi c'est ton mboka te. Pourquoi nzamba saki ke moi si wana oya mona ki Jésus Christ ko se quoi? Ndeya ke de quoi annoncer oui, na moni tombo eza vide. Mibali bangi ko décourager biso. Mibali bazo mona ke tozali toujours ba être faible. Donc moi si yo ozo landanga lelo, le na ko encourager pour ko taisa que ozali porter à bonheur. Maman et c'est que yeba ke yo dem to ma bonheur na kati libala na yo dem to ma bonheur même na kati mboka na biso tozo le kana période moko eza difficile mboka na biso zo le kana crise maman ko se contacter quand na poste o yo zuité ko se contacter quand te ke o naza mwasa libala ko se contacter quand te ke o naza directrice ko se contacter quand te na ba poste moko songolo o yo za na ko Déborah azaki juge azaki femme mariée. Mais bien si biso azaki ko administrer justice à Israël. Batu bazaki ko ya ko consulter na séance était maman. Et c'est ni ba mibali ya mboka na biso ba ka ko consulter biso. Na période tozo le kanango. Et c'est ni mibali pe ba ko tuna ka ba vie na biso basi. Basi o tozo kanzambe parce que toza na conseil malam, toza na makamu pe malam parce que toza na poto sunga bango. Maman komi mona faiblesse. Komi mona faiblesse, mona koza capable. Mibali ba décourager bisoté. Tozana ba potentialité oyo mibali bazana ngote. Nzambe amona ki ke ba juge bazaki 14 o ba lekana ki kola Israël mais ba croire ko délivrer Israël te. Nzambe lobi oui et c'est ngi balona utiliser na Déborah. En dehors il y a Déborah ay ko tchela yesu su Jaela. De baronde ba maki victoire pour na Israël. Baronde ba maki délivrance pour na Israël. Alléluia. Tomoni ndenge awa Déborah oyo azalaki juge mais azalaki prophétesse a comprendre que esengela ki na yende atelema pona kosala quelque chose pona mboka na ye pendant que mibali bavandaki pendant que mibali bazalaki accablé par le désespoir ndonanga tant mibali bakomi accablé par le désespoir tant mibali bamoni que ya ça ne va pas bamoni que ah non malgré l'effort toujours ça là toujours la solution te bavandi. Alléluia. Mibali ya Israël ne savait plus quoi faire. Baba ki soute ba osa nini. Ba koma ki tourmenté, ba koma ki wana kaka ba réunion, ba moziki et Israël ils ont tambour bien té et ba famille et Sisera aza puissant, Sisera azo combattre biso. Babi Israël les ala ki accablé na boumbu ya nani ya Sisera pendant 20 ans. Donanga famille na yo eza accablé na boumbu ya diable pendant combien de temps? Mboka na biso Congo nde ezo kende boy. Ezo nyokwa pendant combien de temps? Oui, mibali bazo diriger, mibali ya mayele bazo kamba biso, bakonzi bazo kamba biso, mibali bazo diriger ba poste minene, mais biso ba mama, et c'est tout ça na pembeni na bango. To yepe na o ezali ainsi dit l'Éternel. To yepe to encourager bango na prière. Déborah mona kike akoyeka ko diriger mboka sans kozana nzambe te. Amona kike akoyeka ko diriger armée kaka te na kozala kaka simple juge non. Amona kike sengeki azala na nzambe. Parce que ba wumela ki na minyoko ya satana. Ndonanga libota na yo e wumeli na boumbu ya satana. Oza no pe mama mokonzi, oza pe mwasi mokonzi, oza pe na bambongo, mais oza câblé na diable. Il y a ça ne va pas na kati ya famille na yo. Oza bitumba ozo bundisa manango yo suki kala na kozala mwasi libala osuki kala na kozala mwasi ya mutu munene osuki kala na kozala yo moko directrice osuki kala na kozala yo moko ministre mais nzamba mona kike ba juge o ba lekana ki liboso ya Israël bazaki na bango pe capable bakamba ki pe mboka mais ba mema ki délivrance te
Il a fallu que Déborah aille. Il y a zaki na eloko moko spécial. Il y a zaki na potentialité moko boye. Oyo ba juge wana bazali ko leka bazaki na mote mama. Ndaku na weza kablé na mobu ba satana. Ba mama, mboka na biso eza kablé. Tozo de la kaka Congo passé, et makambo ezo marché te. Oui. Mais na Israël pe makambo wana salamaki. Na Israël pas ces zaki kutu makasi. Koleka wezo leka na Congo. Totangi kuna na Déborah. Déborah lobby. La vie avait cessé. Les villes étaient abandonnées. Et nous, comme on sous qu'on marchait, moi, Déborah, je suis intervenue comme une mère. Pour que ma délivrance na kati mboka. Maman, Congo ezo tambo malamu te. Yo temi pona rosani. O temi ka pona robeta masolo. O temi ka pona koloba mboka malamu te. Mboka bana biso bazo tanga sou malamu te. Mibali na biso vraiment gouvernement na biso ezota oui. Mais biso siko basi to sani. Biso basi to sani. Parce que tout le monde Israël ezaki peut gouverner. Bazaki te na mokonzi te parce que Nzambe emoka bande ko régner likola mboka na ye. Mais abane ko sisite nde ba juge pona ko kamba, pona ko diriger bitumba. Bazana ba on ko longa moko makambo ekei bien, ezande mo pena biso. Mo makambo ekei bien, moko e baby. Mais ba mama tozo mona nyonso wana to vandi kaka. Babi na biso to telema comme ma femme porteuse du bonheur. Nzambe a besoin à Kango la Congo na zana biso ba mama. Tous à la distraite. Oui, mi bali ba konzi bazo kamba Congo. Basi pe ba konzi bazo kamba Congo. Mais ezana groupe moko ya ba femme. Oyo esenge na biso. Toza na ngona kati ya Congo. Pona ko accompagner bato baza élevant dignité na mboka na biso, pona ko sunga bango bazwa délivrance. Balobi awa Israël bakweki na kati ya idolâtrie. Israël bakweki na makambo bande ko tambo malamu te. Yango na nyonso nzamba azali ko sala. Ba konzinyo so nzamba azali ko tia na kati na Israël. Bazali toujours ko zonga kaka na boumbu. Bazali kaka ko zonga na boumbu ya ben. Bazali kaka ko zonga na ba destruction. Pourquoi? Parce que peuple azali ko tambo la malamu te. Alléluia. Biso basi totemi po ani. Totemi ka pona ko sala ba base. Totemi kaka pona ko critiquer, totemi kaka pona ko tonga, ya ko tonga. Et comme mama o biso ba mama, totelema pona ko accompagner mibali na biso, totema pona ko accompagner ba konza mboka, pe makambo bango bazo sala na mboka. Ba mona ke na groupe de gens, eza na groupe de femmes, oyo ba telemi, oyo baza debout pona ko accompagner biso. À chaque fois que tozana likambu, toke na ata ko tuna bango. Mibali bazo mona biso basi ya congolaise terre à terre parce que to continue makamba buzoba. Yango mibali ya Congo, yango bakonzi ya Congo baza na confiance na biso basi te. Parce que bazo mona biso basi to koti na salité, to koti na buzoba. Mibali bazo mona kaka ke biso basi. Hallelujah. Toza makambo ezanga tina. Ba epsi biso Israël ezalaki accablé. Vie c'est ça qui na kati Israël. Mais mibali bazalaki pas sur les cas ezalaki na Israël, na Congo toza na ngote. Mais to telema, maman to temi poignet. Tu as besoin d'un groupe de femmes. Oh bazoyo kanzambe, oh balobi non pour la Congo, biso to telemi pour na ko accompagner ba konzi. Bango pe ba konzi, basa na pe confiance. Na ba mama, oh ba ni ko telema pour na ko accompagner ba na bisana bango parce que awa tozo mona Déborah bien ka telema ki mais armée wana pe ezwa ki confiance na babi cette fois to tika na kaka Déborah accompagné biso, Déborah akamba biso. Puis balobi Déborah zaki ko siéger na se anzete. Batu bazaki ko ya ko tuna ye makam. Biso ba mama congolaise. Bazo mona biso kaka toza faible, po toza terre à terre, toza na busoto. To mitiki kaka po na ko sala ba beze. Tozo la tsaba nzoto na biso libanda, tozo sa makambo eza dignité. Tozana ka pona ko loba pona ko tonga to suko ba konza ngo ya biso ba ko zapena confiance na so ba mama ndenge nini ba ko pesa biso pe ba poste minene ndenge nini ba zo pesa so ka ba poste mike oyo ba monike
bon ata toza wana basali kaka semblant que mwasi mutaza wana mais baposta minene oyo mpe toyei kosunga mboka biso basi bazopesa biso te na Congo parce que biso basi ya Congo toza terre à terre bazomona ke biso basi ya Congo ata toza na mayele ya classe ata toza kitoko na nzoto mais tokomema délivrance te mais Déborah kozala juge c'est kazalaki mwasi atanga azalaki mpe mwasi oyo ayebaki Nzambe mais cette fois-là Nzambe aponaki ye mpo ya diriger armée. Alléluia. Bongo biso na Congo, est-ce impossible moi ça comme chef ya armée? Est-ce que biso na Congo est impossible moi ça comme ceux qui chef à gouvernement? Mais bato ba rotia biso to za ta ba chef à gouvernement, ba chef mais azo na ke to za terre à terre. Alléluia. Bazwa ko consulter biso te ba mama. Babi na Israël ba ndeko ya ko consulter Déborah. Mama, to changer façon au mona makambo. To tikali wana kaka pona ko sara ba débat ba base mboke zo ke ne malam te mboke zo ke na ko zika. Et c'est to kota na prière, ba prière na yonanga e ko sunga ba lobi. To ça la toutes sortes de prières. To prier pour la bateau baza élevé dans mboka na biso, to prier pour la bakonza mboka, to prier pour la gouvernement, to prier pour la armée, to prier pour la bateau bazo kamba biso. Si comme biso tozo prier te. Toza na ka to ça ba base. Mboka ezo ke na go tozo na kaka éducation ba nezate. Mama, et ce n'est to tema poto me ma bonheur na kati mboka na biso. Basi bazaka pe belé na kati ya Israël. Mais Nzambe pourquoi poner ka Déborah? Parce que on que Déborah zaki capable. Maman, Nzambe pe a commis na besoin à trier, à pona basi o baza capable, ya ko accompagner gouvernement na mabondeli, ya ko accompagner armée. Toza ba potentialité wana. Toza na compétence, pourquoi tozo kokate? Tozo bibo na ka toza ba être faible. Jaël a kutana kina monguna face à face. Monguna eko kwe na sema kolona ye. Mais amimona kiteke azaki faible, au contraire azwa ki soya monguna. Monguna senga ki mai ya pesa ki miliki. Azue a pesa kit, abani ko soigner ye ba pota wana, alakisi ye ke non oza bien zoka. Nzambe a livré ke mama. Nzambe a besoin a livrer banguna na biso na maboko na biso. Mais biso base c'est tout ça na stratégie. Nzambe a livré ki 6 heures à la maboko à Jaël. Jaël azaki assistante à Déborah. Parce que Déborah peut me placer qui na place wana. Nzambe amona ki ke loko abasi o baza mobiliser, loko abasi o ba telemi, loko abasi o baza makasi. Asali ke monguna ko kwa na maboko na ya bango. Asali ke Jaël za makasi. Jaël général wana 6 heures ayeko kwa na maboko à Jaël, Jaël ayeko piquer marteau pe akweyaki akufaki Israël ezwaki délivrance. Wana tomoni nanu Déborah. Na masolo oya Déborah wandonanga. Esenge toyeba ke Nzambe azana besoin akangola biso. Nzambe azana besoin akangola mabota la biso. Nzambe azana besoin asa quelque chose pour la mboka la biso. Mais c'est que biso basi to tema lokwa ba porter sa bonheur. Biso basi to tema na courage. Biso basi to telema pour te satisfaire. Biso basi to tema pour na komema kimia. Balobi la vie avait cessé na kati ya Israël. Mais Déborah da telema ki. Mibali bazaki soumis na Déborah. Bandima ki kozwa ordre ya Déborah parce que ba que Déborah da zaki ne kuta Nzambe. Bando nanga. Oh moi ça ko côté à te. Bando nanga, yo oza na ministère, yo oyo Nzambe apesi yo liloba, mama telema teya. Bakosa ote. Eza biso te basi mtozo bom église, mibali te bazo bom église. Est-ce que biso basi mtozo kwa na kati ya immoralité? Eza te bango mibali bazo kwa na kati ya immoralité, mais baza bate boso ba o mwasa ko te, mwasa ko te poani. Ngana zu ministère nanga yo ba ko mwasa ko te. Est-ce que bato bazo kwa na immoralité na kati ya église la libasi? Alléluia. Ezali biso. Tozo kakutu. Donc, ba débat le combien ba pasteur, oh biso ba pasteur nem to bomimboka. Est-ce que na temps bazo ba ke biso ba pasteur to bomimboka. Bazo tanga basi na kati. Bazo tanga ba servant de Dieu na kati. Bazo tanga na ka ba ona ba mi balit. Siko yo moi si oza na ministère, yo moi si oza intercesseuse, yo moi si oza na liloba Nzambe na kati na yo.
mibali bazala po baloba o mwasi akoko te ya biso te mwasi akoko te ya biso te poani ese biso basi mtozo kwa na immoralité mais nzambe azomona ke délivrance oya pa na biso ba mama nzambe azomona ke délivrance mibali ba bebisi na kati na église sikoyo nzambe alinga telemisa biso ba mama mama telema zwa place na yo zwa courage na yo kotala poste oyo oza nango te kotala lolenge yo oza te telema mpo na liloba koyoka mutu soni te mpo na koteya leo na kati na église soki mpe biso basi tozali te église ezalaka kitoko te esika mwasi azali makambo ezalaka kitoko même na kati ya ndako ya libala soki mwasi aza te libala eza kitoko te ata mobali aza na bambongo okoyebaka aza na mwasi te parce akozala ne kaka bongo kaka ata aza na mbongo anolia malamu te banolata malamu te mobali aza na mwasi so aza na mbongo okosentimaki aza na mwasi pembe na ye ata mobali aza na mbongo te mais so aza na mwasi pembe na ye omona kaka ke mwasi azozwa soin na ye akomi bien pourquoi parce que mwasi nde moto esengeli accompagner mobali bino mibali bolingi kaka ke basi baakompagnaka bino kaka na ndako na mosala bozokoka eloko te bozosala eloko te nzambe amonaki ke 14 juge balekanaki wana malobi non cette fois-ci je vais me servir d'une femme bandonanga Dieu veut se servir de nous biso basi oyo toza porteuse de bonheur quel que soit niveau yo ozali quel que soit statut na yo nzambe alingi koutilize yo tokomona na kati ya enseignement oyo bacaractéristique nini to balolenge nini oyo nzambe aseservaki mpona komema délivrance na mabota mpona komema délivrance nzambe azotala lolenge oyo oza te isifika yo mwasi ozala disponible ose soumettre na nzambe oyoka nzambe mpo nzambe aitize oyo lokola instrument ya délivrance mpo nzambe aitize oyo lokola instrument ya komema joie na kati ya libota ya komema joie na kati ya foyer na yo na kati ya mokili oyo na kati ya Congo mama toza na biso mpe leloko te me tolingi kosambela te nga nasepelaka namonaka bandeko basi mingi bapambwama baza élevant dignité na mboka na biso ya Congo mais partout azokende azotya nzambe na ye liboso partout azokende azokumisa nanu nzambe partout azokende azotombola nanu nzambe aza komitala teke naza mwasi mokonzi ma azosambela nzambe parce que ayebi ke nyonso oyo ezali nzambe soki tokomi ata biso nyonso bamama lolenge wana soki tozali ata 100 femmes tomikitisi mage bozwi na biso mage kitoko na biso tolobi nde nzambe liboso tokokangola Congo parce que toza porteuse à bonheur mama tia nzambe liboso ko mboka ezokufa Debora awa Israël ekufaki vie ezalaki te mais nzambe aitilisaki Debora nga nazomona basi bakozi ebele tokotanga kombo ate mposo totangi kombo aoma mpata komi kotanga bakombo bato nazomona bamama eleve basi bakonzi mais partout azokende aza na nzambe na ye partout azokende tosambela nanu nzambe halleluya mpo ayebi ke esengi na biso tose soumettre pa nzambe ndo nanga tokozwa ebele na nzela enseignement oyo tokocomprendre ke biso nde mutu esengi na biso totelema mpo tomema résultat biro esalinga signe ke esengi na kata comme eza nango enseignement tokocontinue yango dimanche tolobi samedi tokocontinue yango dimanche bando nanga mama totelema nzambe aza na besoin alivre monguna na maboko na biso nzambe aza na besoin akangola mabota akangola mboka mais c'est biso ba mama pe tozala debout pour asservir donc à se servir na biso quoi instrument na ye ba mama o baza porter à bonheur baza ba mama o ba yebi nzambe pona yo yeba nzambe ezaka poza na pasité ezaka poza na mbongo te haleluya pona biso to ma victoire atoza mwasa mokonzi mama telema na prière oza noza komi bundisama makambo ezo marché te na vie na yo makambo ezo marché te na ndako na yo makambo ezo marché te toza naka mpona kosala n'importe quoi tobosani nzambe tozomene susu vie ya malonga te toza so na kimia te mais nzambe alingi se servir na biso bamama banda mpo banda vie yango
toujours la canne kimia te. Balobi a bonheur ezali kimia, bonheur ezali joie, bonheur ezali tranquillité, bonheur ezali solution à ma problème. Oko zoza na bozwe belé moza na kimia te, oko zoza kitoko ebelé moza na kimia te. Ozo lata na o bien moza no te sengote ba mona oka ko lata na kati motema na yo. Moto ezo pela. Molingi pe ko sambela te. Mais ça baza besoin a poussa o liboso na ye. Alléluia. Nebi ke matea oyo ego sepesa no ba mama ebele te. Mais biso to ko teya pona gloire à Nzambe. Alléluia. Nzamba lola pambola biso pona lelo to suki wana ezaki première partie na biso to ko continuer dimanche to mona lisusu lolenge nini Nzambe a utilisaki susu basi mususu po ba mema bonheur na kati ya mabota na bango. Nzambe alola apambola biso. Alléluia. Alléluia. Nazo ke desko ko pesa ba mbote tokomi na suka parce que er na biso ekoki babi na nga iner ekoki parce que c'est enseignement donc to continuer ngo dimanche. Vraiment noelangi ya manzamba pambola yo Lili Masaki nzamba pambola yo, Samson Matumo, Nzambe amona bino, vraiment Nathalie Lulendonge Itala, Nzamba pambola biso, Ricky Roger Mabika, Nzamba pambola biso, Bijou Matimba, Nzamba lola apambola biso, Yamotuya Tozwaki Aline Mwalaba, Nzambe amona biso, vraiment ndeko Deborah et Bondoka Manda Boketa nzembo oyo tango bazotiaka ya muke ezopesa biso accès mpona kopesa bino au revoir Edouard Yala Nzambe apambola biso tosuki wana mpona lelo kimia ya Yesu Masia ezala likolo ya mabota na biso. Nzambe alola apambola biso. Alléluia. Fatou Pauline Kisungu Nzamba mona bino. Alléluia. Belvinda Nzamba apambola biso.